Makambo oyo eza base ya mbetu. Eza mibali ebele mosusu na mbetu mpe bakokaka te. Très bien. Eza mibali ebele na mbetu bakokaka te. Na mbetu. En vérité, ndeti nga boye eza impossible. Le jour nga na oyebi ata na téléphone ke mwasi nanga balingi pa lesbienne. Seke na mi pede. Tant que na ma pede te, seke mwasi nanga pe balingi pa lesbienne te. Lelo ti lobi yo amasa na nga jamais okokoma jo na nga un jour non nga na to ba masa masa bena mbinga ouais nga na yo toko s'échanger bilamba esika moko esange lo te mais moi so akati bilamba devant nga mais wana mabe ya non vexe mwasi fa koma nde na suka alemba soki alembi nsima nga na ye tel oh non akouta kaka mosala akoya ni tendresse mbamo mbamo akota etango akota bongo soso mpe mbamo poi yo otikali na posa. Nde nayoka frère na nga alobi ke o balembulaka balembulaka makasi, mais nakoki so méthode ya lelo. Ntango mosusu ke osali mpe na mwasi un mois, otikali olambula te, mais obete mpenza sérieusement mpenza pa pa pa. Nalingi na soulever eloko oyo alobi ke plastique. Nalingi nazonga kaka na place wana, plastique, misapi ebebisaka bana bato. Très bien. Mobali aza mobali, bien sûr, mais boyeba kochérir basi bien te, bakokima bino, boperdre, bozoperdre. Mwasi okomi opréféré aza na lesbienne ke aza na mobali normal, ke bozoyeba koencadrer basi te, boza na barègle mpe bozofute ebele. Sisi sa mbongo, mwasi azala nao te, yo wana mbongo te, mwasi avanda mpo asala nao nini? Ntango oluka manzaka, opie nini? Opiaki yo na kilelo na bafia lelo esi échange. Mundele aochange g, mundele aochange g, bamakambo ebele, méthode esi échange. Eza plastique te, eza misapi te, eza kofiba te, eza normal boye ndenge mpenza bosala normal boye. Ah. Normal boye, fejan ko fejan sikoyo esangana. Ah. Ozwa retour. Salut à vous, mes très chers internautes. Nous sommes ravis à kozala devant l'écran na bino lelo pour la émission oyo Masolo ya Love. Encore une fois, merci na bato nyonso balingaka Miss LTV. Vous continuez toujours à aimer, à partager et surtout vous s'abonner à mingi mingi pour nous pousser toujours de l'avant. Merci à vous, Cordon Miss Girl, toujours combattu mais jamais abattu. Et merci à mon boss Pambukidi. Je vous avais dit que cette émission est sponsorisée na maison Mavinga Commerciaux et à boss Mav Mavinga, garçon hollandais. Mavinga Commerciaux et à boss Mav Mavinga, garçon hollandais, et patrocinador nanga officiel boss Sinza Empresa Placa Ango Africa. Hein? Wana eza cantine te, mais eza empresa. Empresa Placa Ango Africa congolaise, boss Sinza, salut à vous. Et boss Geita Vita Visorge congolaise, merci aussi à vous. Merci na bato nyonso oyo balingaka Masolo ya Love. Merci na bato tour balingaka la belle Linda Chic, la prof de la beauté, deux fois maman, autrement dit la maman de Marco. Naza na bainvité na nga lelo, nayeli bino bainvité moko ya très bonne qualité. Nde naloba mingi mingi, ya très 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 bonne qualité. Naza na Stino Mobi e naza na Salem Matuza. Tokopartage na bango Masolo ya Love. Bokoyoka e bokocomprendre ndenge nini makambo ezokende na Lwanda. Thème na biso ya lelo: pourquoi bolingo ezosimba te na Angola? Voilà thème na biso ya lelo, yango wana. Et merci à mon papa JC Omar, chancelier de la ville. Solo nalati montre bien boye, natie chemise ya très bonne qualité, eza grâce à mon papa JC Omar, chancelier de la ville depuis Paris. Et sans oublier ma grande sœur chérie que j'aime beaucoup, Sonia Londa, la patrona wana, yaya de yaya. Donc merci mpona ba merci mpona 15 kilo wana botindeli ngai, yaya. Vraiment, Nzambe alola amona yo place ozali. Et nabosani te boss Robi Visor. Boss Robi Visor, salut à vous. Et président Moussa Kiyaya, na apena na opema. Président Moussa Kiyaya, eh, président ya tous les warriors de Luanda, wana président ya mambo nyonso oki. Donc président moko asala mambo bien, yango pe biso tosala yango bien. Voilà, je suis déjà avec ba invité nanga sur le plateau. Nazo saluer bango directement. Bonjour à vous. Bonne ba santé. Ouais, ça va. Stino Mubi Salem Matuza, c'est ça non? Stino Mubi, boni boni ba santé. Ouais. La caméra na yo o se présenter bato bayebi yo te soki olongola ata chapeau ti bato bamona yo bien soki ezala bien to mpo ezala bien te otiki na yo kaka hein, mais kana ko se présenter bato bayebi yo te bayeba Stino Mubi aza nani. Vas-y. Ouais, kombo nanga Stino Mubi. Eboma makasi bébé. Ouais, kombo nanga Stino Mubi, oyo ayebi ayebi, epa oyo ayebi mpe te na informé kombo nanga Stino Mubi, epa tamo junto. Très bien. Toke pa ya Salem Matuza, se présenter rapidement, bato bayebi yo te ba comprendre yo directement. Ouais, kombo nanga Salem Matuza, vandi yo moko lobi, Salem Matuza, donc moi je suis kitoko, yo dépendre na yo nde do memela ngo. Très bien. Et na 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 sali bino un petit rappel qui baza ba warrior. Voilà, nayambi bango na masolo ya love, mais baza ba warrior. Bon, nayambi bino awa awa tosola mingi mingi bolingo. Émission na nga tosola mingi bolingo yango moni kombo émission za masolo, eh, masolo ya love. Nayambi mpona respect ya bato nayambi nga na omona nayambi deux tonton na nga na plateau. Bon, je ne sais pas soki bino bomona ndi nini, mais nga namoni nayambi deux tonton na plateau. Nayambi tonton na nga Stino Mubi, nayambi tonton na nga Salem Matuza. Nazopartage na bango lelo masolo ya love et bozala toujours branché, bo aimer, bo partager, bozala wana, bo bouger te po amambo ekende très bien. Stino Mubi, mingi mingi yo nanu avant tokota makambo mosusu, tokotakota nao na kati. Stino Mubi, pesa biso no vrai nom na yo. Eza kaka Stino Mubi wana olobi to kombo mpenza oyo ya yo wana na image oyo bato bayebeli, na image oyo bato bato baomona na TV, kombo na yo eza nani? Non, kombo vraiment abotelingi eza Stino. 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 Alors kokola na nga bavie, ah, Stino Mubi ya musicien, Stino Mubi ya musicien, alors ekangama Stino Mubi, mais kombo vraiment abotelingi eza Stino. Mais apparemment kombo Stino eza kombo ya bagarçon, non? Ouais, nga vraiment kombo babotelingi yango wana. Mama ayebaki ke nazobota na nga, mais napesa daka kombo mpo ekokangama ekolanda. Bon, je ne sais pas, nayebi te par là, je ne sais pas. Te, fo yeba awa, fo yebaka yebaka mpenza tongo toyeba. Stine Mobi, mpo okóma nde tomoni Stine Mobi na biso, tonton na biso ya kitoko na plateau, mpo okóma tonton boye na plateau, betela so no mwa lisolo wana. C'était comment? Ezalaki mpona déception to ezalaki kaka olali olamuki lobi non, nazwi décision, nga nakomi na nga Stine boye mbala moko, to okutanaki na eloko moko boye ya mabe na nzelaka ya bolingo bino nakutani nango, donc je suis fatigué de ça, nakomi na nga mbamo Stine boye? Betela so mwa lisolo wana mwa moke, bato baolanda de partout bacomprendre. Nga na libota na nga tokoli, bafille bazalaki moke, bagarçon bazalaki ebele. Alors na bafille moke, bagarçon ebele, bafille yango mpe bafille yango bazalaki déjà âge na bango ezalaki un peu élevé. Moto azalaki mwana moke na kati ya bafille ezalaki nga. Alors nde tokola bongo, nakokola na kati ya bana mibali. Tu oyo bana mibali baosala, bandeko na nga mibali baosala, nga nazo koapporter yango, nazosala. Donc nga akoli bongo. Donc eza parce que okolaki na bana mibali nde okoli? Ouais, nakoli na bana mibali, makambo tu bazosala nazo Ozo adapter yango. Nazo adapter yango, nazozala na bango toujours, bakende boye naza na bango, tobeta bale naza na bango, tozongisa boye naza na bango, c'est ça. Très bien. Stino Mobi, biso tokanisaki eza po bato mosusu bazalaka po akóma lelo nde Stino Mobi aza, ezalaka par rapport ya ba peut-être eza akutanaki na déception moko boye nde esali ke non, Stino akóma ndenge tonton na biso Stino Mobi akomi. Tonton na biso Salem Matuza, marié ou célibataire? Non, célibataire. Mpo aneti na âge? Epa, donc nasalama mpena na sentiment te, nasalama mingi na temps. Mais bagarçon mpe batemps nango basi babalibali déjà. Donc ntina ye mpena nalobela nde trop sur ngai, nalobeli bagarçon na te, ntango ekoki te, me naza célibataire engagé. Mais quand même mama aza. Ben oui, hein. Ntanga na okoma mama na ovinga na tie mama na ndako te, na sini mpe ya respect. Seke bamama nde baza te. Nalobi nango, lobela mama na ngai, ya baninga te. Te, lokola ya baninga te, bien sûr, mais quand même mama mpe aza. Tangelakasepela na lokumu na yo mpe mama vi tokelia na le 8 mars mpe kala mingi te. Napesi mama aboti ngai nene. Oh Jésus, nayesa bino makambo elekaka na émission na biso. Bosupporte mais mama ayebi ke avant na nazali mpa na ye, donc ayebi nalingaki trop. Donc mama oyo bazalaki epai na yo babombaki yo mpo soki balingaki yo trop wana, mais ekombo ebimi awa. D'accord, mama silama azwaka ya kimia ya mambo ya vie, eh? Mingimingi Stino Mobi na Ngola awa, bolingo eza vraiment ezonyokwama mingi. Bazolobaki base nango eza ba 43. Tokende tout droit obi base nango ekozala mwa mingimingi ba 43. Sikoyo bozosala yango ndeni mpona kobebisa bacouple mo ebele oyo ezobeba na Angola awa? Etant que Stino Moboye, mpona kodéfendre ba 43, mpona kopesa mpe ba 43 mosusu lokumu, nde batonton na biso ya bien bazodéclarer ke basi bakomi bateti, basi balingi susu, balingi susu mibali te, balingi mingimingi ba 43. Bosala yango na ndeni? Bete so mwa lisolo moke mpo tokota profondeur ya mambo yango bien. Non, soki mwasi alingi su mobali te, azoboya mobali mpona 43, seke mobali amitala na lado na ye. Est-ce azochérir ye bien? Kochérir ye na ndeni? Est-ce azozala na ye bien? Est-ce as'occupaka na ye bien? Kos'occuper na ye Encadraka ye bien? financièrement to kos'occuper nde na makambo mosusu? Kokipe elobi makambo ebele na kati wana. Kokipe, atira attention na ye epa mwasi wana. Osaki bino boza makasi na attention, makasi na kokipe basi, yango makambo yango eke bien. Alors ntongo ovivre dia na motu, il faut luka oyeba motu wana aliaka, amelaka, Très bien. azalaka na babesoin nzoto, Très bien. aza na posa elamba, aza na posa lipapa, aza na posa suki. Eza te kaka yo so otie na kati ya ndako na yo epai ekomi nango ka mbongo wenze, non. Très bien. Non, faut yeba koprendre soin na ye nyonso wana, akobima libanda te. Salem Matuza, olobi nini? Bon, il y a des fois. Donc nabengi bino mibale mpo tosala lokola oyo alobi mpo naza na mobali ya solo et puis naza na 43 nanga mpe ya solo, mobali nanga mpe mosusu ya solo. Donc mpo nga abengaka bango bamibali nanga mpona mesani mingi bongo mpona Porte de Ballon, émission oyo bolingaka mingi. À bientôt là, bozozwango déjà, tozongela yango. Voilà, tocontinue. Et on a recevoir un message là, on est bien au terrain, on a 43. Donc, taka na ye brisque, akotana 43. Très bien. Nzambe merci pour salanga mobali. Na répondre moi moke ye na mambo alobi. Eza impossible de nos jours na hasard kaka boye. Elo babengi finance to sentiment, mwasi ndeti ya ngai boye akima kolinga 43, non, impossible. Wana ya yo, mais baninga baokima. C'est eza mvutuma. Eza mvutuma mpona yo? Eza mvutuma. Envoûtement par rapport à nous? Ata ndo wana mwasi boye to mwasi onga nazalaka na ye akolinga 43. Ah, mais Stino expliqué biso bien, alobi ke no bozwaka tension, bozwaka mingimingi. Tomona ngo mpe na Angola, bagarçon Angola boza maboko makasi, yango basi bakomi okipo mwasi na kilelo aza na posa ya plante, aza na posa ya parfum, aza neti aza na posa alata bien, aza mwa chemise, mwa montre, mwa manzaka ezala propre. Nyonso wana, nyonso wana, je peux dire que peut-être en sur défense ya ba nde mosusu obenga ba lesbienne, peut-être eza yango. Na part na metaki mobali aussi na se défendre mpe une femme, peut-être sentiment nga na kopesa mwasi na nga na ndimi te. Yo soki na sentiment mosusu? Ndenge batie des sentiments adétermine yango teke eza sentiment nini. Te, ya déterminé bien, abi bopesaka tension na basi na bino te. Donc tension wana, donc bolingo wana eza en général elobi nango. Oui, po mobali mosusu, c'est ça que je parle, mobali mosusu azalaka soki awuti mosala ye na ndako, soki aye kotala chéri na ye, aye kaka avandi, ayebi te ke mwasi akozala na posa ata ya mwa mai ya malili, ayebi te ke mwasi akozala na posa abeta ata mwa tour, ayebi te ke mwasi akozala na posa alata ata lipapa sika. Basurprise wana bosala yango te, tu vois, c'est un peu ça. Mundeke. Ah, CG Jules Mundeke. Nanga vraiment stino mubi na telemi vraiment boye na telemi na yo ah rien. Très bien. Non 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 non. Eza question à goûter, eza question par rapport à quoi? Eza question à goûter. Po lelo ti lobi. Yo amasa na nga jamais okokoma jo na nga un jour non nga na to bamasa ouais nga na yo toko s'échanger bilamba esika moko esange lo te mais mwasi so akati bilamba devant nga mais wana mabe eya non nalobi na nga toko s'échanger na yo esika moko esa elo te mpo na omona masa na ngo amasa na nga alors so mwa mwasi achange bilamba devant nga mabe eya ata mwasi ya ministre na osala boloko. Plus que sentiment na ngai eza kote na bino te mpo ngai na yo toa ndenge moko alors yo omemaka na sentiment no ndenge nini? Nakufi. Po tona ba limite surtout Non, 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 non. Limite to ba sexe différent, une chose faut comprendre yango. Nga différent nga nga femme. Yo femme, hein? Nga naza kota ba femme, femme nde ba basi nde ba basi na nga. Si je comprends bien noko. Ah. Bon. Nakokondane te, eza vie privée na ye, mona condamné eza te, mais na part nanga nalobeli ndenge alobi quelque chose ya finance, quelque chose ya kocuider na mwasi. Mobali aza kaka mobali, mobali aza donc nazalaka fier kozala mobali, kopalangana te. Donc koto wana mobali mobali aza mobali bien sûr, mais boyeba kochéri basi bien te, bakokima bino, boperdre, bozoperdre. Mwasi okomi opréféré aza na lesbienne ke aza na mobali normal, ke bozoyeba koencadre basi te, boza na barègle mpe bozofute ebele, bozofute trop. Mobali mobali akomi ke so atie mwana bato na palais, abotie kaka mo mwana moko, ala akomisi rideau ya ndako 3000 kwanza ya wenze. Alors na 3000 kwanza wenze wana, na moment oyo Angola oyo ekomi, yo ozwi mwana bato sa provision na ndako, otikele 3000 kwanza mpo ase sorti ndeni, otia ye manzaka te, otie ese basile te, osalisa suki te, omona mwana akokoka ata kutu kobenga ata bato ya Kongo te, appel vidéo mpo anini akomi lokwa maakoko par rapport a baningo oyo atika na Kongo. Comprends? Mais c'est profond. Alors soki aye pas lesbienne, lesbienne alingaka toujours kochéri mwasi, lesbienne alingaka toujours a place koto mwasi nazana, lesbienne alingaka amona mwasi ne manzaka propre, suki propre, basile. Très bien. Ntango bosala parcours, baosentir ke te aotambola manzele na ye. Oui. Oui. Si. Akota wapi, akende ti wapi? Po eloko nano eza na base. Nazoloba vérité, eza vérité oyo nazoloba. Mais mpo tozomona mpe mingimingi Eza vérité. Omona ba 43 babundisaka mpe basi na banzela, tu vois, mais okuta mpe deux filles bazobunda, akuti na mobali na ye, akuti mobali na mwasi, bitumba. Sikoyo moi je me pose la question, bazobunda nini so bango na bango bazeli o moko? Napesi yo exemple na ngai ka nde na nanga noko boye, on t'informe ke Salemo abengaki na émission, ayaki, akomi PD esalo nde. Mais peut-être mpo omoniki mambo eke ebele binaki nanga kosede mpona azwa mwa moke naki lokwa banzela. Soki bongo senga na dai, premièrement na Bible eza interdit, eza interdit tosambela ba chrétien, eza interdit. Donc tosauter page, tosauter page. Te, mingimingi tosauter page wana, tozocontinue nde na page wana, tokende yango ntina suka. Soki tokoteya bato na suka, mpo avant toteya, faut tocomprendre base eza nini. Tongi toyeba basi balukaka nini kuna oyo bazokimela bino. Mibali toujours cause oyo ye pour moi. Tika nano stino na biso as'exprime. Ok, vas-y. Mwasi aluka mingi azala kimia. Très bien. Batia ye à l'aise, azala posé, batire. Donc mobali ntango azwa, azocomprendre ke te mwasi na ngai ya nde nini, oliaki, omelaki, oluka nini, ozanga nini, naposa mai, naposa gazo, naposa boye, obimi oke esombela ye. Mais mobali si et puis aza mpe santé mpe eza ye mpe bien te, olambi, obongisi mpe ndako, ozwi mpe basous-vêtement, bilamba na yo niki, mais mobali aosala yango te, mobali aosala yango te. Pourquoi? Auti mosala ye yo ake malewa, mais ntango yo oke malewa, moto ana santé ya bien te, ntango aolia malewa, obome lisumba ya mibale to obikisa ye. Bo soki mobali ayebi kolamba te? So mobali ayebi bolamba te, luka bato bato ou bien neti ngai na époque nayebaka kolamba te. Ngai nayebaka kolamba te. Moto alakisi nga kolamba yaka femme na banda ozala na ye, moto alakisi nga kolamba. Banda obotama koyebaki kolamba? Nayebaki kolamba te, femme moto alakisi nga. Na ndako ozwaki temps koyekola kolamba te mpa na bino? Nazwaki temps te, plus que ngai na ngai na donc. Nazwi tana te, nayebi kokanga suki te, nayebaki kolamba te. Kolamba na apprendre yango, ko apprendre. Très bien. Kokanga suki nayebi yango te. Makambo oyo bafi basalaka, nayebi yango te. Liputa baa na botama ya na video moko te bakobimisela ke ya stine omobi liputa. À l'époque eza te. Très bien. Eza te. Oh, soki babiloko nini batiaka wana à l'époque, eza te, eza te. Nakola trop kokata suki, nakola trop kimobali. Très bien. Ouais, nga nakola bongo. Alors mwasi alingaka mobali akipaka ye na babesoin na ye ya mwasi. Mwa ye atire attention nango eza te mabe. Yango moni baoperdre, toganye bango, baoperdre place wana. Donc bazoperdre, bozoganye bango. Si bazoperdre, est ce que soki na sur 100, na sur 100, eza mobali nini alobaka ke journée arepond na kati ya ndako, asalelaka mwasi na ye mosala, asukolelaka mwasi na ye bilamba, azwi mpe na ya mwana na ye mpe aniki papapa, atie na singa, ake mpe wenze, asombeli mpe mwasi te? Mpo mibala poto basala yango. Mibala poto, mwasi ake mosala, ye atikali akipe mpe ndako, abongisi ndako, aservi mpe bana, ti mwasi auti mosala ye. Mais mibala Afrika baosala yango te. Donc bino bovivaka lokwa mibala po nde bavivaka? Si, po il faut apprendre, il faut ozala accueil na mwasi, il faut pesa mwasi tendresse, il faut ozala na dialogue na mwasi, il faut chérir mwasi. Mwasi il faut sentir que te na mpena maboko ya motu, puisque ndenge biso tolataka souci ya mwasi, ndenge mobali normal te ataka souci ya mwasi, eza impossible. Aokipe mingi kote na ye. Alors ngai nakozwa kote na ngai na tie boye, ate mwasi na ngai nazalaka na ye. Mais à part kochérir basi, kokipe mwasi, kopesa bacadeau, kosukola mwasi elamba, makambo oyo eza base ya mbeto, bosala yango mpe comment mpo mwasi akoma satisfait nango? Non, makambo oyo eza base ya mbeto, eza mibali ebele mosusu na mbeto mpe bakokaka te. Très bien. Eza mibali ebele na mbeto bakokaka te na mbeto. Caractère ya mibali na mbeto oyo basi bayebisanga, mpo nga afréquentaka mibali te, oyo basi naka nazala na bango bayebisanga: "Ah, yo utaki mpa mobali te, te mobali anaka boya naye, namoni adécider nakóma na ngai na bino." Pourquoi? Mpo nga mpe natunaka mpo na mutu odécider okóma na biso, pourquoi? Osi oto nayokaki yo ozalaki soki mwasi afulanu, madame un tel o non, akoutaka mosani, akoya ni tendresse, mbamo mbamo akota, etango akota bongo soso mpe mbamo poa, yo otikali na posa. Miss TV, donc nga mambo oyo nazo comprendre yango te. Cordon, ndenge mambo ezokende, donc bozala toujours wana, boyeme mingimingi, bosabone mpe mpo mambo eke bien makasi. Tocontinue na biso, chéri, vas-y. Ya ayemba moko akoti, ntango akoti bongo, mwasi atikali na sentiment. Non, yo okoti bongo, osisi so mpo olala noka, olali so mpo osukola na yo, so mpo obima, so osala nde nini epa, je ne sais pas place wana. So bino bokóma nango ntina suka? Mais nga avanda vexe mwasi, fo akóma nde na suka, alemba. Soki alembi, nsima nga na ye. Ah, nayebi te soki internet ekopermettre ezo tocontinue tosolola yango vraiment ya kofungwama. Nayebi te, cordon, Miss Ges, tozala biso d'accord ya kosala sikoyo eloko yango. Bosala yango na nde nini? Kaka maboko, monoko, to bosala yango vraiment nde nini? Non, eza na balolenge ebele. Mutu na mutu aza na ndenge asalela makambo na ye. Wana tokobimisa. Wana eza babiloko moko boye, eza cachette, moyen na dévoile yango devant écran eza te. Mais mutu na mutu aza na ndenge amemela makambo nde, mutu na mutu eza na ndenge asalela makambo na ye. Ouais, nde nayoka frère nanga alobi ke o balembulaka, balembulaka makasi. Mais nayoka eso méthode alelo ntango mosusu ke osali mpe na mwasi un mois, otikala olambula te, mais obete mpenza sérieusement mpenza, pa pa pa. Oh. Po oyo ekota na mito ya bato ezaka kolambula misapi. Alors kolambula misapi wana eregnaka lisu te, wana kala na époque ya kala. Eregnaka lisu te. Beta nde soki tobetana kaka pa pa pa, tobetana nde eregnaka lisu te. Alors wana sikoyo eza mambo boîte, moyen na dévoile nyonso a eza te. Salem Matuza, tu dis quoi? Yo tant que homme vrai oyo toza na ye na plateau. Po bocomprendre na vrai temps, moke na tele temps loba. Mais otikeli ntango, me alobi makambo eza sérieux, alobi makambo eza tout droit obi eke mpe ekoti mpe bi ya solo, bato mpe bagangi, basupporter bagangi wo. Yo moko tomoni te kasupprime même na bambo wana osala liboso, asupprime yango, kolembola asupprime, bakolembola bosupprime yaoki so na koloba kopala mpa mwasi esala eloko ta. Très bien, kopal. Kopal pa mwasi esala eloko te. Mais esala eloko te, ekokomisa mwasi tina tina suka ya makambo na ye. Bonjour, na pesa un seul exemple makambo oyo tolobelaka mwasi kokuda ye bien ndeti ngai. So mwasi na ngai okotala ngai. So asali, donc so akende mosala ye, bato nakuda ngai. Ata ye peut-être mais basi basi bazalaki so peut-être atuni chéri provision eza na ndako, non chéri eza te, aye peut-être na provision. Aolamba te, ngai nalambaka. Très bien. Le deux, moi c'est un soir dans ma période, moi excusez terme, moi na na nyonso. Très bien. Osala mosala te. Osala na ton peut-être difficulté, ba pasi ndenge na ba déchets, moi na sala tout. Aucun jour bana na bana olinga na âge ya 15 ans ti lelo na kidanga konuna. Na babotanga mwasi te, pas lesbienne. Parce que okutani na chance wana te. Eloko na olobela, nalinga mbele kotonga futa na terme, ata na bacommentaire, eza envoûtement. Très bien. Ata na famille na ngai tobotama na ndundu te, motu te babotola mwasi ne pas lesbienne aza te. Koto wana c'est déjà supprimé ke oza eloko boye tosalaka lisusu te, toza déjà na 40e siècle ndenge alobeleli wana. Mobali otikaka mobali, mwasi Mais mobali mpe ya faux pas azali. Na aucun jour bakunda mwasi na costume. Jour ate bememo ba lesbienne kozala benganga. Namona costume. Oui. Nalingi na biso Big Mama, tokunda ye na costume. Big Mama. Envoûtement. Big Mama, Big Mama, bao bayebi Big Mama, tokunda ye na ensemble ya costume. Tolela ye pa nani men oyo na nsima ya conteneur, non, na nsima conteneur ya Kimbangu pa ya Chibo. Mwasi atikala mwasi, mobali akotikala mobali. Donc tosala ko oyo eza barenverse moto tosala. Non, nalingi na soulever eloko oyo alobi ke plastique. Nalingi nazonga kaka na place wana, plastique, misapi ebebisaka bana bato. Plastique, misapi, po misapi eza manzaka, ebebisaka bana bato. Alors lokola bino bozalaka na image wana, yango nabi boza na image ya plastique, misapi na kofiba, image wana kaka yango bino boza nango kaka. Alors méthode esi échange, mundele aochange je, mundele aochange je, bamakambo ebele. Méthode esi échange, eza plastique te, eza misapi te, eza kofiba te, eza normal boye ndenge mpena bosala normal boye. Normal boye, fejan kofejan sikoyo esangana, ozwa retour. Alors bino botikaka na makambo ya kala wana kaka, kautu, misapi, kofiba. Non, non, makambo esi échange, makambo esi échange. Bon, nga vraiment nazangi maloba koloba, nazangi vraiment maloba koloba. Mais avec le temps tozokona bi te, soki totikali na combien de minutes kuna po tocontinue l'émission na tokoki kocontinue? Ça va, très bien. Yango bomoni mabala ebele ezokufa na Ngola, ezosimbasimba te mpona makambo oyo Stino Mobi expliquer biso nde mama yango ekendaka. Et puis toya mpe susu na Salem Atuza, azodéfendre batonton. Botiaka mpe basi attention quand même. Elobi nango Stino Mobi, boza kandakanda na bandako, boza gentil, boza maboko makasi. Mwasi osengo, papa apesanga na mwa 50, nasomba mwa perruque mo. Namonaki yo kaka bambongo olukaka te, yo kaka boye, bakotrahir yo na Stino te. Ndenge nini, batonton yango mo bastino bazozwa bino basi kaka boye? Mon chéri, à penser, je te salue, je t'aime beaucoup, bébé. Nga bakozwanga te, Stino akozwanga te, bébé. Salu kimia. Kaba kaka, bakozwanga te. L'argent, oh, l'argent. Stino Mubi, nazongi yo lisusu. Mais quand on nanga na poser question moko. Nde ba parents baza en vie quand même? Ouais, papa aza en vie, maman akufa. Ah, paix à son âme, maman. Nde papa aza en vie, nde papa azomona Stino na ye boye, elobela papa nini? Aza benga une fois, aloba déjà, déclara déjà? Non, papa ayebi ke style na ngai yango oyo. Très bien. Papa ayebi yango vraiment. Papa ayebi style na yo, peut-être na habillement, na elobeli, mais ayebi te ke Mubi akóma na mwasi na ndako, bazoli bokilo, akozala mpe na mposa bakoko quand même. Parti wana tokopesa Instagram na biso raison, akozala na mposa bakoko. Papa soki osala ndeni mposa bakoko? Non, omoni biso na Afrique a tolinga kokomisa makambo grave. Très bien. Na Afrique a tolingi kokomisa makambo grave. Mutu oyo avivra libanda, mutu oyo avivra libanda, soki aye amona yango grave te. Très bien. Biso nde tokoma kokomisa yango grave. Na bapeya ya libanda bakoma kobalana. Tout à fait normal. Po plus que mundele otika moto asala choix na ye, eza choix na ye. Yo papa oza na droit koimpose te, po eza choix na ye. Alors papa na nga comprenaki ye, nakola bongo, eza choix na nga et accepte yango bongo. Esalaki mpasi te déclarer te? Là, je ne sais pas. Très bien. Papa na ngai atikala kodéclare te. Famille na ngai nyonso bayebi ke Stino Mubi akola lokola mobali, trop bale, trop bitumba, trop boye, c'est ça. Makofi mpe eza ouais. Ya makasi. Oye mpe totambusa. Ai, Salem, keba nde ovandi pembeni, lokozwa mpe lwa nsima. Faut faire très attention à bébé. Po abima boye, eza panzi na ngai nde ekomisa ye boye. Donc nde akoza bien encadré. Rien. Oh. Rien, rien. Donc waza boye, panzi na onde. Rien. Oyo nde aza ngambo nde akoleki na bana nzeli na nga. Rien. Nasuka boye. Rien. Nayebi nde tosala. Akobeta. Masa. Ozongisa te. Oh, masa na ngai, o bureau. Oh, masa. Toke na mois de la femme, azala respecté quoi. Oh. Donc atiki temps. Nano nano. Ça, ça appelle Nano mona te, batambusi yo makofi, ondimi mpe tosi mpe bakata guruma mpe ondimi te ke ozwi kata guruma. Bon, nga na tuna loba mingi te. Bosala yango te. Respecté ka. Bosala yango na plateau nanga te, pardon. Tonga toyeba Stino soki aza na mwana. Stino, oza na mwana? Ouais, na mwana moko ana âge ya 12 ans. Komboni na epeselanga yango te. Charles Moseka nayeni basalon place oza tokos. Ah. Tiamo. Mama opesa mwana mbote na kinkobo ndenge Eh, neti nga, je salue mon amour, mon bébé Antonella, là où tu es, des gros bisous bébé. Non, wana Eh, ma Soudan. Francis, hein. Wana Soudan. Très bien. Ah, wana Soudan. Sikoyo Stino Mubi, yo oza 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 master ya Salem Matuza, mais obota, oza na mwana, papa abota yo mwana to mama mama obota na ye mwana, ezalaki na ndeni? Non, mama nabotela ye mwana, tokabwana, mais apose place aza ye mwa miyebi, apose à l'aise. En tout cas, émission oyo naokoka te, ezokende très bien. Mama bota na ye mwana, aza trop à l'aise. Ya apose place aza. Mama botala mpo to papa, mama to papa? Mama nabota na ye mwana. Stino, tika kobangisaka koyo okataka émission na yo, obanga cordon musical, bokata émission wana, kena ndako mpona omona mambo eke mabe. Mama abotala Stino mwana na susu ndenge nini? Mama Salem Matuza, mambo oyo. Otuni question bien, otuni bien question bien. Mais arépondre nga mpe bien, siko nayebi te. Non, à répondre yo na yo moto aba répondre ye moko aseki, ye moko aseki. Moto so arépondre question na koseka seki, ye moko kaka réponse. Bon, koseka ya nature na nga na. Donc toi déjà, pour dire que tu peux être une femme okokima na makambo mosusu, habillement, otuni question ke papa na bino ayebi ke ochange na habillement, mais koto wana, chaque fin du mois faut régler. Donc so bimi na mobali. Te, mais côté korégler wana, bakoma mpe kokata règle yango, je sais, hein. Bon, problème te, so adonde abwakita mata, ozwaka azeni obota. Non, neti nga namona basali te, na oloba te, puisque namona ndeni. So ate tembe. Nga na mwa mobali, basali te oyo ozoloba, nga na omona ndeni, nga amona. Te, tikele na otaloba, partie wana eza très important. Nga namona yango te, basali te oloba na nga, amona yango te, naomona yango ndeni so na mobali lokwa ye nabota mpe mwasi, mwana mpe na 12 ans. Oh, mais moi ça m'étonne, hein, hein Salem? C'est impossible, non, c'est impossible. Premièrement, c'est impossible qu'une femme alobaki abota te. Ya bi abotama, bota mwasi. Tona ebandeli esono ke eza bamosu eza spirituel. Tomona ngo na baéglise, mwasi abota te, akimi na église. Très bien. Donc il y aurait un temps, enregistrer pene émission ezalaki bien, il y aurait un temps elle va comprendre que ya mwasi esalaka na 2 3. Wana. Nda aloba ngo mpena bien, yango nango lelo bien azali. Aza mobali na un temps. Il y aurait un temps oyo mpena amonaka te, ifo nazalaka mwana, ifo mwana mpena tomona na bapale pene mwana pale boye kimia. Très bien. Il y aurait un temps acomprendre que mobali oyo ahumilie po ahumilie kati mobali akotisa ye humilie awake non, mwasi abengi ye mwasi, eza humiliation. Il y aurait un temps amonaki mobali azalaki porta bimisa ye makila mo boye ebele. Mwasi na bota na ye to mobali, yo obeta histoire mosusu, abamaka mosu yo. Nga basepela nanga nde aloba na ebele. Non, yo ozo bouleverse, ozosalaka. Mais il y aurait un temps oyo aza na posa bapériode nezonga abota bato, mama oloba bacomprendre. Mama oloba eya temps pour rattraper. Bosmaf Mavinga, garçon olande makambo oyo ezokende bien. Parce que ba boss nanga baosala makambo bien. Bosinza, bosinza empresa placa ango Africa, hein, empresa placa ango Africa ya boss Sinza, wana partenaire nanga privé, partenaire officiel, hein, et maison Mavinga Commerce wana sponsor ya émission nanga masolo ya love. Nayebisa bino awa mambo eza o biso tobwakaka pamba te o aso tobwakiseke makambo nde L'express ekende ezonga awa makambo nyonso oki to continue na biso Salem. Tu disais quoi? Bandela biso lisolo wana continue nango très bien. Il y aurait un temps makambo oyo baboya lelo okorattraper. Très bien. Comme une chose tomona lelo bapede azalaki pede mabongoli motema lokola juju juju na biso ya tiktok baza soki mpe nani baza ebele neti nga baendroit oyo bajare bato wana baza na fréquente yango te. Donc il y aurait un temps, makambo na bango wana ekorattrape bango. Même ye lelo asala ngolo toi lelo nabosani peut-être date na mai jour toza lelo. Est-ce que soko so ba fait en eux azala posa noko. Ah, wana yo ye mata mpe age ekende ye age ekende ye alobi ye aza noko abotisa ya mwasi problème te problème te nga nabekende na ye awa naye kolobela mama motu te nga na contredire ye te eza vie privée na ye. Très bien. Natelemi ye te. Mayele oyo alobi ateyi mpe biso mibali. Toza na basi na biso mpe toyoka bakendaki mpo ba lesbienne. Boyoka basi na bino basi nati nalobela mibali bakendaki mpo ba lesbienne. Mais avec le temps makambo tout oyo osala ekorattrape ye. Mpo neti ye bomona boye lesbienne moko asalaka te, atekaka te, eloko te. Oyo apesaka mwasi na nga mbongo. So otandisi esunga na bimaka ntongo na atya moi, na atya nzoto na nga na moi. Mpona makambo oyo tolobela eza spirituel. Très bien. Maintenant lesbienne oyo asalaka te, atekaka te, asala eloko moko te. Mwasi nanu un akokaka nzala te. Mwasi asupporta nzala te. Et mwasi so avanda na lesbienne oyo ya nzala, yebaka avanda na lesbienne wana te. Sikoyo mbongo bino bozwaka. Avanda lesbienne wana te. Soki mona mwasi aboyi mpenza place soit disant ozoloba wana bomengo eza. Ayendeka pa mutu moko boye ke aosala te opia eloko te. Jamais. Sikoyo mbongo bozwaka wana opesaka basi instine bozwa yango wapi bosalaka bino mpe lesbienne akobima na abimi na cope na ata mosusu moi mpe boye asali mpe te ateki mpe te non. Na congolaise toza na bavokumbi toza na bawenze partout toza toteka basechoir bamapapa bafufu toteka biloko ebele toteka mpona olukaka kwanza mbongo mposa mbongo ovivre te sa mbongo mwasi ozala na yo te. Si si sa mbongo mwasi ozala na yo te bosa yo wana mbongo te mwasi ovanda mpo asala na yo nini ntango oluka manzaka opiai nini opiaki yo na kilelo na bafi ya lelo kala te le 8 mars non bafi babimaka ebele bango mo mpo ya nini azwi soin ya nzoto na ye moko yango aza aza na mobali na ndako abobima na mobali abimi ye moko mpo nini azwi soin ya nzoto na ye ye moko ata kosombela mwasi liputa kaka 8000 kwanza ngambo maloba so api yo mbongo 8000 8000 ya liputa kotongisa yo moluka bon yo mwasi okeluka wapi ozwa wapi otinde libanda te. Alors, alors l'air avandisa bino 2 2 na ban 3 3 4 5 alekomi ke mwasi wana bordel non. Azali na raison. Si. Na otopesa exemple moko beka awa na biso ya na basi oyo bana bambongo. Bana bambongo baza na motu oyo azoloba wana. Baza. Baza vraiment ozosa semblant te baza. Oyo moko omona obo oza danse donc nayebi ke libona otiki kaka sikoyo. Wapela mobali na yo. Parce que toi tu es sûr mwasi oyo aza na makoki ne tout akolinga mwasi ya na kota mbongo alobela mokoti olobi to eza sentiment mambo na oloba opesa na raison physiquement oyo te po physiquement tomona babien matériel bamambo ebele. Non, eza na mwasi mosusu aza na mbongo ebele apréféré mbongo ne yana asala ne ka moninga ni mwasi alia asala ne ka moninga mwasi azala. Pourquoi azwi ba dégâts place auti azwi ba dégâts azoki zoki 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 alors akomolukaka te malamu kutu moninga na mwasi alia mpo akozwa soin na nga par rapport ya dégâts place na uti. Si si akodecevoir nga te mpo moninga mwasi ozala na temps odecevoir te loba ye moko nde mwasi abanda mabe. Mwasi so ozotambola na ye bien ozolakisa ye nyonso ya yo ozobomba eloko te bozala ye même moral akotrahir yo te. Toi tu es sur fidélité fidélité bombami par lesbienne. Akotrahir yo te. Non, on a dit qu'il se défendre. Nga na oloba mingi te nga na obimisaka kaka bamaloba na olobaka nabimisa yango kaka mwa moko moko ao se défendre fidélité kaka esika bolinga bien ezali. Ase défendre. Alors il faut boluka bosaisir bolingo, bolingo yango ya bien place ezali. Soki okoki kosaisir yango te, lesbienne, alors so lesbienne azwi, obenge ndoki. Non, oyebi kosaisir opportunité na yo te, oyebi kogarder yango te. Majorité na mokili. Osaleli yango nde esengeli te. Lesbienne azwi na ye, ntango lesbienne akozwa sukoli, abimisi ya ngengi, okomi e si je savais. Trop tard, trop tard, po so deyake aye deya koto oyo koto azonga te. Impossible, impossible. Oganyaka bino, kotobeta bino milvege, azonga te. Azonga te, azonga nde moto azwa tendresse, azwa affection, azwa nyonso, azonga ekuna okende koti bambata nakogangela. Tosisa, tobima na parage, totemi na parage, omona bamibali na babasi bane baza ebele na parage, tocomprendre yango sikoyo. Ka ya biso, biso tozwa bango nyonso, kasi ya biso ya baotula te, ya biso baotula te, baotula ndeni so bana biso baotula ndeni. Baotula te ya bango. Yo ozobanga nini? Ozobanga mama mpe akotulisa o. Esika azali moyebika pa anga mosusu aza te. Merci. Tokomi déjà kochuter na émission na biso Masolo ya Love. Bozala toujours wana mingimingi nde naolobela bino, bopartage, boaime, bobosanaka mpe te kocliquer bouton ya kos'abonner po esala biso toujours bien. Tokomi déjà kochuter. Question nanga suka eza epai ya Stino Mubi: est ce que okota mpe déjà kimario quelque part? Tozomona mpe bagarçon mingi ya Angola balingi vie ya kimario mingi. Soki otikaka mwasi na mwa studio to mwasi, surtout okotika mwasi mwa chambre, salon moko eza kaka mwa mbetu to malili eza na ndako, donc aoyaka 5 jours, 6 jours moko, aye na valise ya bilamba, ekotaki mario. Mingimingi bagarçon ya Angola sikoyo, donc bapesi soki mpe ba 40 ans, boza mpe na basystème wana okotaki mario? Donc mario to komo eza ya kala mpe ya mwa kala. Nakutana fille moko boye, afuta deya ndako na ye deya 2 mois, azalaka ye moko, afuta ndako, akoti, asali deya 2 mois. Toyokutana na ye, tolingani. Ntango tolingani, o te lokola wana mwasi na yo, donc nazalaki ngai azali na mwasi, fotika ye oyaka tofanda na yo. Alors avise ya comportement ya mwasi wana ebandaki kosimba vraiment te. Oyo nazalaki na liboso, lokola ebandaki kosimba te, oyo azali na ndako na nga, lokola ebandaki kosimba te, mwana ngo mpe azalaki mpe na bapossibilité te, azali na bana mibale, mpo ngai ndenge na ndo bokola bango. Alors nga nabimisa ye na ndako, namonaki yango pezu kilo. Natikelaki ye ndako, nafuteli, bakiseli 6 mois, mpo totikelaki na 4 mois garantie. Nafutaki 4 mois, nafutaki garantie 6 mois, tosali 2 mois, etikalaki 4 mois, natikeli 4 mois. Na préféré nga naki kovanda na 2 mois ofie. Nafutaki l'heure afutaki, mpo toanda otambola na ye bien. L'heure afuti, l'heure garantie esili, nga mona continue kofuta. Donc okotaki yango na circonstance moko esalaki, donc evanda 2 mois wana na l'autre là, otikaki wana mosusu. Ouais, mpo mwana abimisa ye libanda eza te, aza na bana mibale, ye nde fa tikala. Très bien. Sikoyo mpona bagarçon oyo bazokotakota bakimario, tu peux dire quoi mpona bango? Bon, eloko na koloba kaka, bamasa basala effort, bazwa terme na bango ya kiresponsabilité, bazonga mpenza bango, bazala bato baencadre bafemme oyo baa bango na palais. So baencadre bango te, biso toya mpona kozwa bango. So tozwi bango, bazonga te. Ouais, message eke directement mpo ya batonton nyonso, surtout ya Lwanda. Boyoki sino ndalobi oyo akosala baje bango, bakozwa bango, etali bino. Salem Matuza, bokotakotaka bakimario pourquoi? Tokomi deya na suka émission, mwa rapide na baquestion. Bon, premièrement, ndeti na ndenge na ngai, jamais nakosala eloko wana, jamais, parce que nga nde navandaka pa na nga, nafutelaka déjà epa na nga. Donc à chaque fois mwasi oya olingana na ngai, donc ebidaki nazalaka pa na ngai. Donc de majorité aussi, basi nyonso mpe nakutana na bango nde nabeki na bala te. Donc etaki no nabali te, nakovanda mpe sika moko na mwasi mpe te. Très bien. Donc wana nakorépondre yango wana. Mais kimario eza mpe eza na balolenge ebele. Très bien. Baresponsable baza, bairresponsable mpe baza. Nga aza responsable, nalobi nanga baresponsable. Très bien. Stino Mobi, bayebisinga bozala te zuwa makasi. Eza na fille moko nayebi, je salue ya parce nakotanga nkombo na ye te, mpe azalaki mwasi, azalaka mwasi ya 43 nanga. Linda, tika zuwa elali awa, ondima te bozala zuwa. Pourquoi bobangaka mpe mibali babotola bino basi yango to ndeni? Mpo zuwa wana elekaka mpe makasi. Non, moto olingi fosa eleka zuwa. Bolingo etambolaka na zuwa. Na kati ya bolingo, so zuwa eza te, seke amour ya te. Zuwa eza synonyme ya bolingo. C'est ça. Merci beaucoup, Salem. Mas, ma, nani maloba eza epa na yo. Thème na biso ya lelo ezalaki pourquoi bolingo ezosimba te na Angola. A conclusion nango na conseil okopesa bato bazolanda biso na caméra na yo, et puis soki oza na mwa deux ou trois personnes okopesa mbote rapidement, to continue okopesa nango mpo to clôturer émission. Mais conclusion nanu ya thème na biso ya lelo, pourquoi bolingo ezosimba te na Angola? Bon, premièrement, merci vraiment. Très bien. Bolingo ezosimba te na Angola, eza partout. Donc eza partout. Mingi mingi na Angola parce que toza na Angola. Deuxièmement, oyo nakolobaki, so déjà deux personnes balingani, oyo otala gauche te, oyo atala mpe droite te. De nos jours, ozala koza na motu moko otala gauche, moko otala droite. Donc infidélité ekotaka toujours na relation oyo moto aosepela na oyo aza nango te, aosepela peut-être to azolula oyo eza libanda. Na part na ngai, so déjà osepela na oyo mobali na yo aza nango, na oyo mobali na azogagner, koenvier libanda te. Très bien. Un temps, donc koto wana infidélité ekotaka kaka te ke so mpe na babiens financier to nde non. So déjà deux personnes bolingani, otala gauche to otala droite te. Donc c'est un peu ça. Soki oza na mwa deux trois personnes okopesa mbote. Merci beaucoup. Ya liboso, napesi mpe mbote epa na yo nde ozwi mwa considération koinviter ngai. Merci. Deuxièmement, napesi mbote na président Musa Kiyaya, président bawarrior nyonso moko, tobenge président bawarrior tout ya mokili. Ya Et mokili. puis CG Gilles Mundeke de Kabinda Kunene, wana na grand frère. Mais bayebisi nga azalaki de Kabinda Kunene, soki okomi de Kabinda Kinshasa, donc aleki bakunene nyonso, akomi ntina Kinshasa. Président Musa akomi président bawarrior nyonso ya mokili. Donc Fally Ipupa, aigle, après président Musa Kiyaya. Wana wana Fally mo moto anommé ye. Banda kala. Très bien. Banommaki déjà na concert abete na gauche. Yeah. Et puis CG Gilles Mundeke, mon vieux. Tobosani te chéri Cynthia Chuka, tobosani te mama na ngai, Nene Goma na Goms, mon frère Bob, et puis son amour. Donc, vraiment ça tout, parlons, on est ensemble. Merci beaucoup, Stino Mubi. Na ngai nayeba avant oconclure nga nano makambo oyo te meso lelo na ngai nayeba soki de osobunda mpona mwasi déjà. Nga vraiment, biloko wana, obunda mpona mwasi ya Ayobunda mpona mambo ya mbongo, yoka mbongo nde. Mpona mwasi te, nanu te, nanu te. Très bien. Tokomi da na suka émission na biso. Thème na biso lelo ezalaki pourquoi bolingo ezosimba te na Angola. Conclusion nango, opesa biso conclusion nango, opesa mot de la fin na yo mpona thème ya lelo, et puis soki ozala mwa deux trois personnes okopesa mbote rapidement pour toclôturer. Conclusion nango eza kaka mibali bazonga bango, bayeba koencadrer basi na bango, bayeba kozwa soin ya basi na bango. Très bien. Mpo soki bazokoencadrer basi na bango, bazoyeba kozwa basoin ya basi na bango na ya bana, j'espère que mwasi obima libanda te, osali baaventure te, parce que ntango ozwa deya soin na ye, olata susi na ye, ozokokisa baposa na ye na babesoin na ye, aotrahir yo te. Soki opesa bato mbote rapidement. Ouais, napesi mbote pa président na ngai Musa Kiyaya, Kiyaya bamusa, sans oublier mama na biso ma Sophie ya Kiyaya, motema Musa Kiyaya. Napesi so mbote na masa na ngai Nema Chic men, pesi mbote pa masa na ngai Gypsy. Très bien. J'espère que toza na ye awa ya allez na clôture siko pa ya ye moko mokonzi na bango oyo asukisi kolo mutu yeyo. Très bien. Karine Musei, Musei Karine la Parisienne, epa Stino Mobi yeyo, oyebi nde tosalaka ti tokos. Karine Mosey, oyebi nde bosalaka na Stino Mobi, donc tokos elobi nango bango moko. Merci à tout le monde oyo balingaka Linda Chic, la prof de la beauté, deux fois maman, la maman de Marco, hein. Nalinga kombo na mingi, ça me fait du bien. Akobenganga la maman de Marco, ça me fait du bien. Merci à Cordon Misgel, merci l'équipe ya GSM Mobimba, vraiment merci à vous et merci à CG Jules Mundeke, hein, de Kabinda Kunene, de Kunene ya Kinshasa. Toyebisi nga kombi da tina bisa. Donc CG Jules Mundeke, bisous à toi et ma grande sœur chérie que j'aime beaucoup, Sonia Londa, la patronne depuis Paris. Merci Yaya na ba montre ya Kano, na bilamba Kano. Merci na 15 kilos na oti kozwa lelo. Merci à tout le monde bo balingaka Miss Gel TV. Bo continuer toujours ko aimer, ko partager, bo s'abonner pour na ko pousser biso toujours de l'avant. Bozala brancher po ba mambo bien ezoya luna yambelaki bino Stino Mobi na Salem Matuza. To partager, bo comprendre mama ndenge kendaka na Angola, mingi mingi Angola mambo ekende bien te na part ya bolingo. Donc nayambeli bino deux personnes oyo baéclaircir bino bomoni et bozala toujours branché. Tokutani à la prochaine, bisous, bye bye. Ndenge na compléter kaka na suka. Ye mo pire vie na nga na niveau ya Panama.